bolembate. Mais so bo silisi ko salela nga ba live. Boelinga conclusion pour na couple nanga actuel. So bo sisi ko salela nga ba live. Boelinga conclusion pour na rechit nangai pour le dauphin. Enta. So ka bo sisi ko mutu na mutu so si so salela nga analyse na e live na e conseil na e selon yé parce que apparemment boebi vi nanga plus que nga moko. So bo sisi ko elanga honnête aussi so ça live ça li conclusion. So conclusion aussi si conclusion exemple binde na sisi live nanga bo conclusion ngeza benita en tout cas dans tout na lobby que oza et tout là je te dis bravo. En tout cas nde na sa live nanga bo na si conclusion nanga na lobby boya mobali wana je te dis bravo na okangisa ba conclusion na bino nyonso muto wa conclure na suki ezalanga moko. En tout cas nous on a posé la conclusion ya mutu moko parce que les insultes et ça n'a ni chaud ni froid. Nazaka na posa ba conclusion na bino. Après avoir parlé de moi, insulté mon mari, na on mérité été ndumba na tula, ok, y a pas de problème. Nyoso to na bosangisa ngo tout bochongo na liboke moko. Après mutu na mutu so sisi live ne so sisi live no ko katango ka boete obinde na sisi live na nga boe peut-être na conclure na noté na royal sous lobby conclusion na nga na yo peut-être lobby to lobby okuna mais so boye linga ba conclusion na binoté ba conclusion na binoza ka ba critique ma finga. En tout cas je vous dis chaque jour tant que je suis encore sur les réseaux na kobanda kolobi saka bino mikolo nyonso nzamba sala. Une fois les kamunange bimi bo paniquer bino tout bolobi. Et puis quand ndebo lo babwe c'est parce que je suis Benita. So nazale Benita ya be de tous te. Ya be de ces soldats te. Aigle te. Na ba kombone surtout na porta na TikTok me bo ndebo lo bilanga te. So pe ramse ya linga nga te bo linga pe bo lo bila ete. Ba femme parfaite. Ba femme positive. Bino tout au bosse la nga ba live. Ba femme idéale. Ba femme respectueuse. So bo silisi na ba homme respectueux. So bo silisi ko se la nga live bo pesi nga ba conclusion ya ba live na bino. Mais si vos conclusions zaka ba insulte. En tout cas, pour votre information, Ramsay okufate na ba insulte, nga pe na okufate na ba insulte. Famille nange okufate na ba insulte, famille na pe okufate na ba insulte. Avant de continuer, j'ai dit d'abord merci énormément du fond de mon cœur. Na ba tunyo so bobe nganga na téléphone pour me dire courage yabe et tout et tout. So bobe sanga courage parce que naza ensemi naza likolo et tout. Merci beaucoup. Nasina ebisa bino ke ma misu nange tanga epa nzambe. Ma misu nange tanga publiquement te. Ma misu nanga inde zabo etanga te pona bato mokili na lelaka epa nzambe. Oye komi troisième fois. Troisième événement ya Benita. Oye za troisième fois, deuxième événement ya Benita, nzamba pambola kiye. Boaki ko sa l'événement pour la première fois. Vous m'avez rabaissé en tout pour tout. Je suis infidèle. Je suis comme ça. Je suis comme ça. Je suis comme ça. Dans la vie de Papa Nta. Que son âme repose en paix. Mon très cher chéri Ramsay, je te demande pardon. Excuse-moi de citer les noms du défunt. Seigneur, je te demande pardon. Excuse-moi, pardonne-moi. Il y a autant un combat de défunt parce que tu m'avais interdit à travers tes serviteurs. Alors, non Bible, Bible oyo et le binabiso est une femme sage bâtit sa maison. Sa maison, une femme insensée la renverse avec ses propres mains. Son azalaka une femme sage tena bino. Pona de fait enta. Mais le lobo seka anga kaka. Parce que ka bino bato le bolo banangana tika Ramsay. Bino pe boloba nangana tika de fenta. Bino tout à l'exception de
tout le monde oyo olobananga ke makila ya papa ntia ezo ganga papa ntia toka na prière boye na boye en tout cas ça vraiment je vous na généraliser bino tout na ba oya ba commentaire na ba oba oloba nkoloba so na landaka bino pe na papa ntia mais lelo na menora na libumu te mais lelo pe naza o naza te po bozaki bato ya liboso obo bande koloba nanga tika ye mwana musala boy. J'ai tellement beaucoup de respect na mémoire ya papa wana na mémoire ya défunt ça na mémoire ya mon défunt époux naza na respect belé na mémoire na parce que à travers de lui par la grâce de Dieu, je suis ici. Namboka tata nangate, ya maman nangate. Namboka bapaya, et je ne souffre pas. Na souffre kate à travers de ces grands hommes-là. Bébé, non rappelez Bams, non rappelez Zéla, non rappelez. D'accord? Nana respect belé na mémoire nae. Famille nae bazaka awa, biologique. Maman moko tata moko. Ba cousin ba cousine pe bazala na bango awa. OK? Nana respect ne makasi. Même libota nanga pesa en respect nae. Et la Bible nous dit jusqu'à la mort vous sépare. Destin nanga na yesuki na 4 ans. Na vandine du début jusqu'à la fin. Na mabe na malamu. Tina suka. Bokomisa kolela nanga yantandunda e. Bokomisa ngo sujet ya moquerie. Bobanda se moquer nanga lelo te. Quand je pleurais, bobanda ko se moquer nanga. Même quand je suis dans la joie, bo se moquer nanga. Alors ba moquerie na bino sala na ngelo moti. Et sala na ngelo moti. Juste kaka na sina ebisa bino ke batu to yo balobela makambu nanga boza famille nanga te bo tchaka ki bozaka ba esclave nanga. Po eza makambu nanga eza ya bino te. Toute votre vie sur les réseaux, bobando lobelaka sur Benita. Aucun jour n'ayons le bela makam nabino. Jamais de la vie. Ba publier mon bali na yo ba sali mona no beba n'ayons le bango jamais de la vie. Pour votre information, so bokanisa bo rabesanga te bo pesanga nde makasi. Nombre ya ba ridicule na bino, nombre ya ba insulte na bino, nombre ya ba critique na bino na vinanga, nombre ya ba calmoni na bino, nombre ya nyonso to bosala na vinanga, eza nombre ya bénédiction o nzamba pesanga, o eza 3e événement bosali. Peut-être j'ai oublié 4e, premier événement, je vais vous rappeler. Je vais vous rappeler ici, premier événement. Et si là, et comme il y a nostalgie na minoko. On rappelle bien premier événement na lipamboli. Événement on rappelle bien na lipamboli nango. Oyo pe boye nango siko lipamboli nango pezo ya. Ya munene. Mais je crois que peut-être bobando beta liso nanganga mona zate. Ouais. Parce que chaque chose na vie ezala na fin na libandeli pe na suka nango. Peut-être pe na ozala pe sous na réseaux sociaux en ôté. Pour na komi maman, a kon na koma maman do en ton na bota, na koma na ba discipline mususu. Il faut que je m'occupe de mon enfant. Tant que nous peut ça témoignage à moi nanga. Après peut-être nous zate. Pour faut na zwa soin à moi nanga. Na komi na mutu musu na vie. Oh il faut na éduquer. On permettre de na stress akaye, na za na live na boya za non.
O nga na yeba kite na vie fwa yeba. So nga tanga kite ye fwa tanga. So nga na zaki na via facilité. Ta msou yoza na via facilité te. Donc faut luka. Faut apprendre. Je continue. Premier événement. Qui si ta même Dieu est incapable de donner à Benita un enfant. Incapable de donner à Benita un enfant. Oui, ça ne jamais que na qui cite. Na mona kona na lobate. Bino mo ka bo finga ki cite vie ya identité, vie ya âge ya de fin ça. Vie ya âge na ye, soit disant maman bana na ye ayaka awa na réseaux sociaux, aye sabino que de fin ça na maladie boye bo tiemba bon bo bia awa ko bota te bo mo benga ki cite bakatanga ba trompe boye na boye. Événement liboso yangwana. Bofinga ki sita. On est événement liboso. L'événement na liboso bofinga ki sita. Na lela na misu na binote na lela epa nzambi. Na bi Seigneur yo ebi kenga na ki sita tendeni bat bofinga ki sita. Merci pour 2 roses ma chérie. Nzambe bisinga za kimiat. Ozamba promesse nanga oyebi place ozali. Place ozana le bela ka gauche na le bela ka droite. Tokutani na réseaux sociaux toyebani ba esprit te. Mutu nyonso ba bundisaka ete je suis combattu mais jamais abattu. Bossa la constant examen de conscience banda mwana mwa so banda réseaux sociaux na 2021 to bundisake kaka. Mais azalaka kaka. Ata batu nyonso bakimi yo mona rami bale bozala wana et après ba ye bazongi. Événement liboso bobande bofinga kisita. Bosangisa ki wana ki na ya mobala mukolo. Mobala papa koko spermatozoïde lemba ekauka bofinga nga tout sauf de rien. Na ba insulte yanga ekela monzamba sali lokwa nga na bino. N'événement na bofinga nga nzamba pambolinga lona na zemi na obota mwana nga bien en bonne santé. Na obote très bien pour votre information. Événement mi balé ba publier nga. Ndumba infidèle akosi papanza boy na be papanza il était capable ya ko foutre nga dehors. Yo bimisanga libanda. Pe ba botolinga mukanda. Aki na makasi. Lokola yé moko ayeba ki réalité. Ya makambo bimaki ana réseau. J'étais dans sa maison. Et le bel aime l'hôtel. Avançons. Nazaki na ndaku na ye. On est événement mi balé. Bo salela nga live nde live. O kutwa o ya mukie. O eza mukie. Bo salela nga live nde live. Bo finga nga femme insensée, femme adultère. Bo finga nga de tout sauf de rien. De tout j'ai